Jambo marafiki wa Uhuru, hapa ni Pepsi Dengo Dogo Promise. Biasi beko nasema mie nishakufa. Bo, jishi kuwakili yenu mie nishakufa. Mie hapa neko naongea. Leo naongea biasi bila kila mtu kuna nisikiliza. Ni Pepsi Dengo. Bo, kwanza lendi freedom inanja tumika, kila kitu sema mwenye anapenda freedom ya body unafika pale tu tuko na producer mwenye anabakia na freedom ni Pasco G anaweza tupatia numero ya freedom. Numero ya freedom ni 09 99 81 52 65 09 99 82 52 65. Ok, merci. Freedom. Freedom. Comme un geste de bonne volonté avant les pourparlers de paix prévus la semaine prochaine. Les rebelles du M23 présents dans l'est de la République démocratique du Congo ont retiré leurs troupes de la ville stratégique de Walikale. Le mouvement soutenu par le Rwanda décrit ce repli comme un geste de bonne volonté avant les pourparlers de paix prévus la semaine prochaine avec le gouvernement. Le groupe a pris le contrôle des deux villes principales de l'est de la RDC depuis le début de l'année. Les combats ont fait des milliers de morts et des centaines de milliers de déplacés. L'on redoute désormais un embrasement de la région, d'autant que les pays voisins, l'Ouganda et le Burundi, possèdent également des troupes sur place. La rencontre tant attendue entre les autorités congolaises et le M23 est prévue à Doha le 9 avril, selon des sources appartenant aux deux camps. Situé le long d'une route reliant 4 provinces de l'est de la République démocratique du Congo, Walikale se trouve dans une région riche en minerais, notamment en étain. Des témoins locaux ont confirmé cette semaine que le M23 avait quitté la ville. L'armée congolaise a indiqué vendredi que... Quelques jours seulement après sa nomination par le président Donald Trump comme son conseiller principal pour l'Afrique, M. Massad Boulos a choisi la République démocratique du Congo comme sa première destination pour une mission diplomatique qui doit l'amener dans quelques pays de l'Afrique de l'Est. Accompagnée de Mme Corinna Sanders, secrétaire d'État adjointe pour les affaires africaines, et de M. Dan Dunham, directeur du Conseil national de sécurité pour l'Afrique, le conseiller principal du président américain a eu une longue et fructueuse discussion avec le président Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo. Au menu de leurs échanges, les perspectives économiques entre les USA et la RDC et évidemment la sécurité. S'exprimant devant la presse présidentielle en français, le conseiller principal pour l'Afrique du président Trump a été très clair et pragmatique sur les deux sujets. La RDC et les USA sont déterminés à redynamiser leur coopération stratégique mutuellement avantageuse. J'ai apprécié l'opportunité de rencontrer le président Tshisekedi aujourd'hui. Nous avons abordé plusieurs sujets, notamment le développement des relations commerciales entre les États-Unis et la RDC. Vous avez entendu parler d'un accord sur les minéraux. Nous avons pris connaissance de la proposition de la RDC et je suis heureux d'annoncer que le président et moi avons convenu d'une voie à suivre pour son élaboration. Je me réjouis de collaborer avec le président et son équipe pour établir une relation plus profonde qui profite le peuple congolais et le peuple américain. Stimuler les investissements du secteur privé américain en RDC, notamment dans le secteur minier, est un objectif commun qui contribue à la prospérité de nos deux pays. Bien sûr, nous avons besoin d'un environnement plus propice aux affaires pour atteindre cet objectif. Soyez assurés que les entreprises américaines opèrent en toute transparence et stimuleront les économies locales. Il s'agit d'investissements de plusieurs milliards de dollars. Il s'agit d'emplois de dizaines de milliers de personnes. Il s'agit de transferts de connaissances
Il s'agit d'investissements dans l'infrastructure du pays, mais il ne peut y avoir de prospérité économique sans sécurité. Donc, nous avons également discuté du conflit de l'Est de la RDC. Les États-Unis restent déterminés à soutenir la fin du conflit dans l'Est et nous discutons des prochaines étapes avec nos partenaires congolais. Nous souhaitons une paix durable qui affirme l'intégrité territoriale de la RDC et la souveraineté de la RDC et jette les bases d'une économie régionale florissante. Cette relation présente un grand potentiel et nous apprécions l'occasion de discuter de la voie à suivre avec nos homologues ici à Kinshasa. Un engagement clair des USA aux côtés de la RDC et le soutien au processus régional peut faire cesser la guerre injuste, croit-on savoir. Après Kinshasa, Massad Boulos passera dans quelques pays de l'Afrique de l'Est. Là, qui a osé là-bas, télé salaire, wazalendo zaki sur terrain, à Obunda, na musala ba futa kaite. Donc, oazolinga meka moto en tout cas à garder énergie pour naï. Parce que tu as vu qu'il y a des manipulations et outali kolo, bolinga siko koluka nini, ya ko fragiliser wazalendo ko lembisa bango bon. Na bandi te ko simba pamba te ba wazalendo bazaba oyo babanda déjà ko bunda kala. Pona ko battre le Congo. Na bandi te sengo makasi ya kozala liboso ya baitando la bino kwa kopesa bino basango ya ekolo Congo, basango ya ngonga oyo na bandi ete panzani na kati ya réseaux sociaux mobimba e nini penza eloko nini ba M23 na Senanga bakimi Bukavu na bandi ete lisolo ya ba serpent e panzani mokili mobimba, lisolo ya ba serpent e panzani mokili mobimba et pas yo ba M23 bazala qui soit disant parce que il faut oeba ce qui information moko e panzani que M23 kimi eloko mo songolo pakala o bango ba pesi raison, il faut que ça l'attention nango, ko tirer vraiment attention nango parce que kala nyonso wana M23 et fandaki na île parce que Bukavu bango ba oloba eza entre là ko nanya mayo kaboli biso na Rwanda, mayo kaboli biso na Rwanda na katikati ya lako wana, na katikati ya lako wana eza na île wana ezaka vide, ezaka kana ba gens ya l'état rwandais parce que ville déjà ezalaka contrôler diriger na ba rwandais, ezalaka déjà na kati ya contrôle ya ba rwandais et ezalaki na absence ya ba militaire na biso tant to obeta lisolo ya ba militaire. Donc Congo il faut ezala militariser tina mino na lobaka chaque fois nanga on a kaliboso na mino mikolonyo soki balobi na kota pe armée na le kananzelo na na badenga osinga munduki ponga pe na kota na kati ya bokengi na kosala parce que bosenga na ngeza muimbo kanyoso kota na kati ya système ya sécurité pour la sécuriser biloko na biso parce que bunena Congo grandeur à Congo esenga ba congolais nyonso ba telema comme il faut et ozala kaka na kati ya distraction te o to ba demona chaque fois que ba congolais nyonso distraction to to mona ke ba congolais to ba dozala bakimi boy bakie place bazongo boy ba place bazongo bakie place boy okima ya M23 eza stratégie o bango balingi ba matisa parce que ba se sentir coincé pour la kati ya Bukavu absence ya FRDC zalaki comment à chaque fois ba trouble ba nini ezola kisake absence ya FRDC parce que population tango telemaki ona koya ko contrer bango tout le monde a quitté FRDC ayaki pour na l'intervention pour profiter na kati wana et Bukavu to place bango bakimi wana eza nango penza danger te pour na bango sauf que esengeli na biso ya koyeba epai wapi ba M23 bakei ba M23 bakimi na Bukavu to na île wana pona banyoka te bakimi komatisa stratégie na bango to longo na kati ya distraction parce que armée na biso eza na ba commandement epeli commandement ta etola te epesi boye bato balimi M23 longo na Bukavu alingi siko a renforcer na Sud Kivu po bango basala pression ya kozwa kisangani bamosusu na haut plateau ya Minembwe des stratégies na bango parce que nazongisa bino mwa ndambu nsima na avant offensive ya Goma
avant facile ya Goma et sans réseau ça la moi mon boulot va déco sans pour le bien dans mon boulot c'est là to meka awa na retour na biso allô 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 voilà, tout le monde micro zo déranger biso et zo déconcentrer biso. Na bande ko bana bande na ko son et déranger ki monda mon peut ce qui va plus les communes na suka. Tokota la sima. Na bande ko lo baboyi. Futi ya ba M23 na Bukavu. Ils ont raison moko pour na avantage na bango. To beta maboko te ke to longi parce que to sala affrontement na bango te. D'ailleurs, place et si ka bango bakende koti à base na bango na Iloana. Ya eza na ngabo Bukavu. Na Icho. Ijo. Ijoué si c'est Ijoué. Na il y a Ijoué. Et pas bango bakende koti à base na bango na il y a Ijoué. Il y a Ijoué ona ezala déjà na contrôle ya Rwanda sans que to paie sa autorisation parce que ils ont commis déjà pour intoxiquer que FRDC à lobby Wazalendo a touché la position à M23 te attaqué parce que la zone au M23 ils ont déjà la zone tampon. On a déjà fausse information. Ata bango ba lobby biso to ndimango te parce que tu sais que dakende ko signer ba zone tampoté. Akende ko signer ba corps ya gagnant. Na moni fausse information ninge banda ko tambola. Kasina ko expliquer bino raison nini oyo M23 à Longwe Bukavu na il y a Ijoué pour na kokende ko renforcer ba position ya baninga na bango na Sud Kivu parce que walika les ana moi bilinga et koti bato misusu pe ba force spéciale misusu ezali et ce qu'on va accueillir et pas walika les commis problème et commis trouble pour na bango pour ça na bango zaki ko concentrer walika les centres ko ravitailler au plateau ya Minembwe pour na ko encercler mbala moko ko zo direction ya Kisangani. Na bandiete baimbo kato gouvernement congolais et sengeli na ye ameka kufungola miso na makambo nyonso kondimi bakor eza kitoko diplomatie ezo kende malamu ezo tambola penza kitoko et lelo guerre o ezalaki contre biso et baluki ekomi contre ba Rwandais ezaki na pression moko to salaka ke songolo pakala et pression na moni loko nete sili nete ko dimné. Bravo na FRDC à répondre, général, il y a assassin criminel, voyou d'ailleurs, il y a Ougandais. À répondre, voyou, il y a chef état-major ougandais, à répondre, que Azan a droité, il y a comme menacé, gouverneur Nabiso, ou Azan nommé dans l'ordonnance. Azan a droité, ni de près, il y a comme Simba. Lubo ya nkashama na bandiete eza challenge option soto kokota nango na kati pona ko yebisa na bino ite biso nyonso totelema pona ko soutenir ba héros vivants tozela lubo ya nkashama kufa te poto bakanda osala ba effort. C'est le moment ou jamais, c'est le moment ou rien. Azan a force, azan a position ya bien
oh ya ko faire ya ko sala offensive ya makasi contre ba Rwandais na bandi ete kolongwa ya ba M23 na Bukavu epesa biso mayele songolo pakala po donc sa biso na histoire à chaque fois qu'on met à Kalisolo ya na Congo l'histoire se répète et ça kitoko mais il faut qu'on arrête ba histoire à Mabé et se répète à chaque fois parce que je peux sa biso penza bokasi mon côté courage mon côté ya ko betaka ngo ka sepe sa biso nde mawa ya ko tala lolenge nini Congo ko bika kana kimia et Congo za lokola zamba moko boye basundola ya kana batote quand même le lot bakolo Congo tang ba ko yebana eza kitoko makasi tozaki boete et si ka tozalaki to uti quelque part poto comme si ka to komi kasi to ko senga pe moi rigueur ezala na gouvernement la biso o na moni armée la biso et là la quitter répondre mbala moko et loko to banda ki koluka to kozela parce que moi na wana voyou ya Museveni akoki jamais ko ya ko sala o alingi et puis ceux qui M23 ba kotité ba radef na évitation éviter que ba radef ba bende ba ko kufate ya wana bande ko to longa la kati ya distraction et sengel la biso to multipliaka mayele à chaque fois kolongwa ba M23 bango moko donc il faut ko yeba ils ont la bite moko songolo pakala na offensive moko songolo pakala et na gouvernement na biso et ça là quoi to ande ko belela na Goma te na belela pendant 2 ou 3 semaines avant bakanga Goma bakanga trafic ya la Kivu bakanga ba frontière ba renforcer na Goma ba sala couvre-feu et puis asuka na ko bandela na ba couvent ya basango parce que na minembo to mona kiango et là on y est les cas na minembo ba M23 ba batamaka na ba couvent et puis ba manda ko ya na ba jipa basango to belela kayango et c'est le moment où jamais ya ko sala contrôle et puis ko contrôler entrée sortie na kati ya Kisangani et puis non seulement ko za la contrôler ko contacti ko vérifier et pas ya basango parce que basango baza ba partenaire privilégié ya ba M23 et c'est robomba te parce que démarche oyo en bongo bien que wanga naki mais baninga oyo pas ya solo la kana bango masola politique aloba qui était démarche yon soit ko sala na M23 na ba Rwandais eza pona Tshisekedi a négocier départ na ye donc basango basi ba signer na bango partenariat na ba Rwandais po balongola Tshisekedi congolais bazongisa Kabila Rwandais na kati ya tete ya ekolo Congo oyo ko simbaka jamais tolobaka Kabila il faut kufa kwa bota mazala sous président ya Congo ya bia zana ba énergie biso sikoto na makasi ya kotia ba barrière pour Kabila le kalisi sur le quoi président na kati ya ekolo Congo na bande était parmi ba énergie au Kabila nango ana makasi ya ko manipuler na kati ya ba province oyo ya zana ba maîtrise nango na bande était ndeko na biso Edi Kapenda ameka ko sunga biso général Edi Kapenda asunga biso kendaki na Tanganyika tout un message na est important parce que guerre te comment mon angolo quoi ba j'ai concentration exécuté à chaque fois téléphone oui tu as la besoin d'information ba preuve parce que yango peut saliper makasi to saliper to dénoncer na la téléphone mais era bitumba bo concentrer bitumba après bitumba bo tindeli biso bato oyo to za censé ya kopanza parce que toi ba pandi sango ya kolo Congo pona komatisa pe musala na bino polo ezaki kala na kati ya front o ba soda ba kokakate e fa desha na makasi te e babeta ka bango na Rwanda arme ba nanya basana minduki ya makasi na kati ya île o eza na Bukavu wana entre biso na Rwanda tangu M23 kendaki akutaki ata soda liki mon côté asali affrontement le ba kuti vide à chaque fois na lobaka na insistaka il s'agit à kokomisa biso nyonso ba militaire ko biso ta musu to ko sata bokengi na ngambo mais bato to population ba se retrouver na bangambo kuna par exemple exemple na bato ba fanda kana ilwana soki ba transformer bango ba komi ba militaire automatiquement ba ko sala sécurité à place bango bazali parce que Congo esenga faut ko appliquer loko ezaka na Corée du Nord ezaki na makasité et bande ko subir injustice aux États-Unis tango bango ba décidaki que bango il faut pas faire face aux États-Unis ezaki ben énergie détermination na bango lelo ba capable ce que États-Unis tche bango ba rocha parce que baza ben une place bango ba telemeli et le temps où ka moi na voyou petit voyou à Museveni a ko telema lo ba Congo c'est parce qu'il yebi que ba solo la kana ba nani na kati ya présidence ayebi na kati ya armée ba diri bango nde ba diri chaka armée na biso ayebi na kati ya service ya renseignement na biso bana bato o ba sala kana service na bango
yango na to kosenga na l'état congolais Antoine Tshilombo Tshisekedi mosala na yo oyo ekomisi mutu nyonso efongoli biso nyonso miso parce que toyebaki te ke Congo ezalaki déjà basi bakataki yango Congo ezalaki déjà na zone tampon bazone nyonso ezalaka na baminéré ezalaki déjà compté na part na biso te brève année ntango baminéré ebimaka ata moko te ebimaka ata moso ata na Goma ekatisaka mbala moko so ekatisaka te baza na baérodrome na bango bayaka kozongo a partir ya avion ebimi ekei lo toaki na contrôle ya eloko te na kati ya Congo oyo biso tosalaka eza offensive ya korevendike to ya kosala kobotola oyo ezalaki déjà dirigé contrôlé na maboko ya M23 to na maboko ya Rwanda na bandi ete position nyonso oyo M23 kozwa oyo eza lokola biso tokanisa yango avantage ekozala na désavantage na biso avant Goma bato nyonso baki na Minova bato na sake to bande osepela awa na Minembwe bas M23 kimi tosepeli na Minova M23 kimi bango nyonso na yekoyeba secret na mutu oyo bakangaka ba otage oyo bakangaka ba congolais akomela biso a partir ya kuna balandaka video akomeli biso ici mama Ange na minute oyo esengeli bopanza sango ke bato nyonso oyo bazaki na ba front nyonso bino boyebi bango nyonso ba se concentrer ba ya sake po baza na posa ya kosala offensive na kati ya Goma kokanga Goma ndena yo comprendre na yesi koko yeba technique na bango ezalaka soki bango baolonga esika moko pona kende esika songolo pakala eza pona avantage na bango désavantage na biso parce que bayebi biso bien non seulement koyeba biso na kati na biso eza na bato oyo babundaka pona bango bato wana balokwa baéclaireur na bango bana pona kolalisa biso pona bango nde bayaka na bainformation lokutasi bakimi baserpent bakimi banani bango baza déterminé ya okima na balion te bango mposa na bango bazwa oyo ya bango parce que naloba na bino awa détermination ya nanga parce que nanga za ya kokufa mpona ye moko na bomoi bo na molimo osi akufi etikali ka tomona nde batia ela na cercueil donc nanga eloko azosala aoluka place oyo akoki obikela e Kabila même Kabila libanda okofanda te et puis Kabila bimaki Congo po azaki l'espoir ki aozonga et pression nyonso tozomona chaque fois oyo eza po balingi ba maintenir eloko moko ba compter bango na kati ya couloir ya ba négociation parce que lelo tobeta susu lisolo ya négociation te lelo tobeta ngo lisusu te comme siko ba comment négocier départ na bango bokende ndenge nini et puis départ na bango eza soki balongeta mosusu Goma po bakende kofanda ka mosusu na Kisangani ponanga déjà zokana alobi soka soki Kisangani ya kobima président ya kuna et Kabila pe soka akei na Katanga aokata Katanga po banyama kata Katanga bazelaka ye basangala po bakata edi kapel asepeli sibiso pona osunga bato bana Tanganyika parce que eza na bato ebele bayebi théâtre nini eleka na kati yabo bayebi te baplan nini oyo Kabila abongisi parce que eza na ebele bayebaki eloko Tshisekedi aoloba te ke Tshisekedi ole andimake nani Tshisekedi ole andimake Kagame nde azaka na sima ya bitumba Tshisekedi aleko azondimake Kabila lelo Kagame asusu na goût même ya pouvoir oyo abande kolinga te Kagame aza susu na goût ya pouvoir oyo abande kolinga te Kagame a comment négocier sécurité na ye depuis mois passé Kagame a négocié sécurité na ye à long terme. Ça veut dire Kagame on a déjà musika liboso. Donc pour na ye ba minerais ça sous priorité te pour na ye parce que liboso des alaki. Pour fala que zo mbongo gaye bato ba vande ko soutenir ye basi ba balukelie ayebisi na bato ba soutenir ki o batinda ki aboma bato na Congo asala bloko asali na kati ya Congo ayebisi na bango baluka ba sécuriser ye na tamula na ngonga mulai pamba te na nesiko ya komi aomona azali susu penza
na ngonga to tamolayi te na kati ya Rwanda bon na éviter soki okofanda na Uganda po Museveni pa moninga neti Museveni pas a moninga là Museveni a moninga ya Kagame soki papa ya Kagame soki nani soit disant mais sauf que tu vois que bazana ba lien moko makasi parce que attaque ya mwana Museveni et pas ya Luboya Nkashama eza kanda ya ba chaque ya ba offensive nyonso basali et simbité et en plus Luboya zo bimisa na monoko pona ko yebisa nanga au saka na place au saka na sokwa nyatiawa au sentir mibali baleki mais voilà bande ko balandi tolonga na kati ya distraction gouvernement congolais a une stratégie nini o ya kotia et surtout na ba zone o ils a déjà calculé na minute bon na éviter ça est occupé parce que nani déjà qui sangani ils a kanango musika te na ba Ituri yana za ba zone moko za déjà na kati ya insécurité ils ont bandila mso okenda ngo makolo même que nani walika les centres wana route numéro 3 tiki sangani 440 km bango babeta na bango makolo babanga kate bon tu éviter sur ba msusu baza déjà na ndela mais eza facile okanga bango na Kasumbale sa tokangi ba o Kabila bando tinda po bakota Katanga plus de 2 ou 3 camions a minene na kati tala bango misu bako ofanda te bakanga bikangami lokwa ba sardine ebele ya ba Rwandais batala bilamba te kuna ba opesa bango bilamba ba opesa bango na ba identité parce que Kabila ana ba résidence ebele Kashamata ana ngo partout na Lubumbashi wana de balinge ba vivre bien balata bien ba panzana so que za ke offensive e makasi baleki Uvira po nyonso ba osala wana ba meka ko contourner na Uvira po Uvira simbi porte ya Katanga walikale Sud Kivu et simbi Kisangani et ne offensive ba M23 ba longwe na Bukavu po ba kende siko ko renforcer ba tona na Sud Kivu ba renforcer o baza déjà la direction ya kokota Kisangani ba ke Kisangani yango to koloba na l'état congolais na biso toza ki di ba biso mtsana biso ka ko sepela o sepeli ya bitumba obundi te o sali eloko to kite lokwa to sito mesana na ba mbongo l'argent facile ba pesi yo mbongo yi muto ku place uti te moneli pasi te ozui olié yango na to koma na wata na kati ya front bobundi te ba esi bino et pas ils eza libérer bogangi wo bo sali affrontement te bo bi lo nini ba to sali repli stratégique ou ba sali nini parce qu'il faut koyeba déjà on a si na comprendre de politique à M23 so ba sengi cesser le fait ba ota ko senga cesser le fait na basis to na ba solo ya beaucoup tani ya Tshisekedi na Kagame na Qatar nanga bango ba senga ki cesser le fait so bango ba sengi cesser le fait boye ba na kati ya cesser le fait za po ba ravitailler bango ba repositionner ba position na bango ba repositionnement na bango koleka kutu na place oyo bango bazala ki ndezala ka stratégique na bango et lelo kolonga bango moko sans affrontement ils les sengoté bandeko o banyoka ba suivre bango ba kimi eza raison ba opesa bino pona olali sabino pongi boko sutuka na Sud Kivu mandi ko attaquer ba position ya ba wazalendo boko sutuka na walika le centre ba bandi su ko attaquer ba position ya ba wazalendo pour ça na bango ba entourer pona ko so direction malamu ya okeki sangani et puis na Uvira lisusu il faut bon Uvira na confiance ya ba wazalendo bien que manipulation moko na éviter ya FRDC so ka du $500 à langwe alo ba ke FRDC ko mona wazalendo na fronté frango ya koko na bino yo yé na bitumbo kuti wazalendo ko kengi na mabele depuis Kabila zalaki ko kaba mabele pa ba Rwandais wazalendo ko bundela mabele sans ba pesa embongo oya na intimidation ke le quoi ba pesi biso $500 au lieu que tu bon multiplier ba stratégie na kanté ba pesi bino mbongo wana de 1 il faut d'abord contrôler ba chef na bino moko parce que ça bien pour la bino parce que ba wazalendo ba facile tu si ba ba longwa bon ko ça l'affrontement moko bondima te ke besoin entre bino na bino to bo ele que ça makina Uvira et ça na malisus na ba forme susu FRDC olingi mboka na yo olingi mboka na yo oyepo na ko bundela mboka na yo bo collaborer na ba wazalendo parce que baza moko o biso ba congolais to pesa confiance à 100% na ko luba parce que armée oyo eza pour l'instant ce que eza ke ba récupérer et pas ya ba wazalendo ne pesa biso esengo parce que ba sala affrontement FRDC absence na bango partout kolongola ba wazalendo na place et bazali ezo kanga kutu to ezo kozipa
lidusu oyo FARDC koka kofanda parce que Uvira normalement fallait ki bato ba contrôler yango elingaka ezala banani FARDC Bukavu tocho mona awa ezaki nini population nzoka na se wana ezalaki ba wazalendo nde batelemaki ya sika na Bukavu pona kosala pona Nord Kivu ba wazalendo pe bazaka penza te bazaka mingi te kaka mikolo nde batelemaki na sima na sikawa batelemaki pona kotelemela bango et puis lelo batamboli na corps moko population tamboli na corps moko babomi na ba M23 ozomona mouvement wana ezolakisa ke population azozela armée na ye pour que ba accompagner ye ba bengana banguna elelo koloba ke wazalendo lokwa bapesi biso mbongo wazalendo batika front biso tokota eza kozala ta mosusu moto amelaki makasi alobi na sa kwiti wana kokondima mais ozaka kabona bomoto bake wazalendo longwa biso tozwa combien de fois ba wazalendo babikisa na ba FARDC wana même Minembo to obeta lisolo renforcement oya ba M23 ba okende na au plateau à Minembo banani ba récupérer ki wango ce sont des wazalendo en tout cas FARDC to lingi bino makasi bo épargner biso na ba wazalendo botika bango babunda nde bandima bitumba wana lelo bino bo sepela $500 wazalendo sepeli ni a sepeli kala ba ministre ba pesi bango donc pasala bango zaka ka ba libérer mabele mais tango ba ye ko sunga yo na musala oyo falo sala oyo ko telema po ba pesi nga mongo bele il faut ba wazalendo ba longola front en tout cas bo sala erreur wana te so bon niveau zo problème na population te parce que biso to comment ko senga na gouvernement alongola ta FARDC atikela biso wazalendo comme ça minduki na bango wana bapesa na ba wazalendo po ba misu ba balobi mais kongo ngo za munene boye ba wazalendo bango moko bakokoka siko to sala boni parce que sika oyo FARDC zaka mingi zaka échec bolimbi sina ndenga mabete mingi zaka échec et puis ba erreur ya grave ezalaka par exemple na Walikale centre bien que tango bango bayaka ko ravitailler bakangaka ba système nyonso moyen avion et mateza te hélicoptère et loko ata moko ebetaka te turo to bika ki po ba belge nde bato basaki intervention wana bakokaki ko sala reconnaissance ya avion oyo yaki ko bombarder te na Walikale centre parce que tokoki ko imaginer ko zonga sima tango bango mazoya ko ravitailler na population basali presque journée mobimba 4 à 5 tours baye batiki ba arme babimi na ba minerai bazo baye na ba munitions babimi na ba minerai tango baye na moins nombre tango baye wana armée pe ataku tango et le bien le côté ça bakanga ka ba verrouiller mais ata bongo tout en liboso tango suko ya réussir komata à nettoyer et là on est bon gars votre place wana le rôle là garde-fou pour ébattre la place wana normalement fallait qu'on soit ba bataillon ko ça la camp militaire n'est pas yo bango ba chaki base na bango ou soit na kati aérodrome wana ko tia ba militaire ata 4 ou 4 ata 5 ou 7 bataillons place wana pour ba sala bokengi parce que sécurité ezalaka nde tolobaka bote sécurité za ba soda so ba soda bazate sécurité za lelo tanto lobaki na tobeta lisolo ya ilwana o ezalaka na Bukavu il on les a déjà la contrôle ya ba Rwandais pourquoi absence à ba militaire kuna ta policier moko zakati tango to lobaka biso no sécurité za kabanzete ezakanzete te ou bien au check courant te ezakaba militaire présence ya ba militaire des sécurité et le tango ba osala moi ba mbeba wana boyo bosali nettoyage après bo bombarder ka bongo botiki bolandeli te et puis na monoko bobisi biso ke to pusi bango plus de 52 km or bakoti na bamapango batu baza zinga ba quartier tolo bakena ebite ya to contrôle ezalaki te to ezalaki likamuni parce que lobi nango population na koma ekokanga M23 lokwa miyibi okapenda na bana mike ba okanga bango basinga so onde ko kritika bango ape so pe kotumba bango na zamba et peut-être soki pe bango balia rabatu osomona bambeba mingi ezo salama c'est parce que soki eza que FARDC eza yango moko nde tokomona biloko bongo ezo salama mais soki eza na ba wazalendo
suivi contrôle les aramakasi parce que bazalendo bayebi technique ya barwandais tosali na bango combien de vous là tobundaka kaka na barwandais wana toumeli makasi na bitumba na bango reine Mobimba fin ya Mobutu reine ya Kabila le père na mwana na ye Mobimba bazalendo babundaka parce que soto bito zonga to kobeta lisolo ya koboma ba viol et c'est umeli bango ba yebi déjà technique wana ya ngona to lo bana ba congolais nyonso singel na biso soki to yoki déjà place moko le koto moko eza na avantage na biso mais na facilité faut komituna pourquoi M23 saliboy pourquoi ba saliboy pourquoi ba osenga boy pourquoi parce que to yoki ba luya nga balonga ba yiba bima Goma et ba on négocier départ na bango. Tout le monde a d'accord et salami na Goma entre Sadek na M23. D'accord, il y a qui raison, raison est nini. M23 le baki avant Sadek et bima pour mander au Kenge l'aéroport, bango ba désarmer Sadek. Ba désarmer Sadek avant Ebima. Wana bongo donc et la kisi ke ba oyo kanate. Mais tant que si d'accord bakangi ba photo ba osepela ba oseka donc eloko moko ndire ba ndo zele eloko moko boye bazui ezo la kisa bongo na kati ya benini bonga pona ngana olanda ngo penza te parce que Sadek aze le côté eloko moko ba africain et koki ko résoudre problème biso te parce que problème na biso à niveau international et ça qui d'abord faut qu'on luka ko négocier malamu na ba décider o soit disant ba benga ka ba décider. Le quoi les États-Unis, on est décidé l'Union européenne et décidé il fallait que nous décider et pardon que solo la malamu on a décidé parce que Sadek yana iloko moko malunga te Sadek derrière to kota kuna pour contrer bango kaka parce que ba masanga nyo so ba sala salana bazana moi ba armée na bango il y a le kuta ou créer kaka insécurité déjà que le quoi piège mongo to piège qui Sadek to piéger dans EAC soto koti kuna to aba membre soki to zuli kambo esengela bango bakota basa l'intervention mais to moni dommage Sadek a sala télé au Moroté Afrique du Sud atindi ba soda na ye to moni kaka entre na Kabila ba robenda na ba place ba bundi e vanité place ba beta tali ça c'est vanité bon to ebite za théâtre ba osala na réseaux sociaux mais Kabila zongi susu nzela ya Afrique du Sud et pas yo per chaque base na a komi koke a mikolo aza mingi kuna po basaki mo assembla ya kozonga bo yango tolobi na kati Afrique net nga ebangisa te. Le quoi objectif nga banda oloba na AKM télévision, il faut que ça la défi moko Congo et négocier na Union européenne parce que yango des forces. Ezakaka ren na minute to beta lisolo ya ba Rwandais, to beta lisolo ya ba M23, beta lisolo ya nanga. Ezakaka moi ba intimidation mo mukepe pi ba otala biso ba opéser biso. Moi, pression to zaki na on dirait l'ingési là. Donc, il faut qu'on a la carte de distraction et le gouvernement. Il y a besoin de d'abord pour profiter na ba consultation autour salama. De lui qui entend tout le monde c'est qu'il y a qui va congolais nyonso. Les appels na ba congolais moko nzala ba polinzala, ba politicien nzala. Oh baza makasi kaka ko réclamer ba poste politique et sur terrain pour la sauver nation bazate. Baza inutile na Congo. To kamingongo na bango te soko zu to fandi na ndako na bino. Bosti bokomisa ngo chance loko pamba soki chance yeto fandi na ndako na bino to yoka yote ke population boy ça l'interview na toilette na yo na cuisine no place banda ko lia mbongo l'état ofeli to moni bino te ressortissa ya songolo pakala to moni na kati ya Kivu wana Kivu Goma et bimisi ba député belé mais obiso to yoka ka ba moido nzangi ya moko kaka oto ndima kiteke ba kokotele mapona ko sala bako faire face ya babituba o tomoni bitakwira oya telemaki agangi bakangi nzela pona kutana na Tshisekedi ti akutana na Tshisekedi azui minduki azui biloko kolia pona komemela ba ozalendo yo oyo emoko miyebike osali eloko te na kati ya offensive oyo mibatela po obandolala te babando tanga yo na YouTube kaka yo miniature ozonga bozi yo okende boyo yo mi batela soko zuite aussi ozwa ya ofele walo kwa ba député to ba ministre o ba sake loko te na ba komo na bango to ebina ngo lisusu te
ba ministère na bango te ba susu musala na ngote ba ministère ebele mbongo ya l'état ezobima pamba ba ibite ke dimanche tanga okende na église a olia mbongo ba sumu kwa ministre osala eloko te osala ke eloko te olia ka salaire ya pamba ba opesa yo prime ya pamba ozo pe cortège okanga kana mbuteye yo sans ni kutu etali yo te yo koma kaka na ndako na oneti musala ngo sala oh excellence pour comme excellence faut ça les osala d'abord excellent après to bengi excellence lelo to mikolo en tout cas tant tu c'est que du sunga biso base na yo ngapi na base na parmi base na yo parce que tant tu c'est que tant azwa ki bokonzi alors ba ki base na ezala ki dépêche le quoi azu pouvoir base na ye komi Congo o me ko sunga biso le quoi la salaire ya basoda e mati sunga biso penza o kitisela biso ba ministère soko kotika ngo ata 10 kaka yo soko kotika ngo ata 20 kaka yo mais ele ka 30 te to bondeli na bolingo kolo parce que to na posa ya mbongo wana esunga biso esunga l'état esunga ba kongomani bato muso kozala ala ministre akosala eloko te eza ntina nini ya kozala azala ministre bakoti bandeko balandi ezaki esengo makasi ya kozala liboso na bino mpona kobeta basango oyo na bandi ete ndeko totala mosusu merci beaucoup bandeko mpona encouragement na biso toa na choix te toaka na Congo moko toza na Congo moko à chaque fois bakwa makasi ezoyelaka biso eza mpona okomisaka biso makasi eza te toyaka kosala babase mpo batalaka biso titre ya lokuta information ya lokuta ekomema Congo na esika moko te eza sauf ke koyebisaka bakondi ntango bozosala consultation boyebake sécurité eza important na kati ya gouvernement lelo soki minduki na Kinshasa na kolata mosusu boye te ou bien na kosala direct yango mpe te mpo connexion kozala te ata courant nyonso ezalaka te donc sans sécurité bosala eloko te na bandi ete etikali kaka bamiete ya mokie oyo M23 azomeka nango oyo nanga akomeka nango parce que bato bapesaki bango bokonzi wana nde baomeka otika bango bapesi bango lokwa chance asuka soki boresir bozwi soki boresir te bolongo na course parce que na minute oyo eza baeta tokosala yango baeta bazova te baeta pamba te tokomi déjà tosali masolo na États-Unis Tshisekedi alobaki liboso ya bakongolais oyo baa na kati ya États-Unis alpi alobi na linga la sepeli longtemps tu Tshisekedi en tout cas bandeko bokatela ngai mwa ndamba place oyo mpona kokomisela ngo na tata ya mokambi ekolo Congo esengeli na ye apesaka message ya bakongolais na lingala asololi na bakongolais oyo bazalaki na États-Unis na lingala message ekendaki kitoko il faut expliquer biso à chaque fois na moment boye alobi kana mokuse keza période ya boye mutu nyonso amiyokela na mutu ezala te ke parce que mutu so olobi ndenge alobaka na français wana mutu soki 15 interprète babimi ekobima 15 façons ya kointerpréter eloko wana na esika ye moko abimisi message ya monoko alobi na lingala ndenge biso nyonso toyoki ke aye kosolola na baaméricain bango batuni ye masolo yango eza ndenge nini ganya alobi baaméricain baa na posa kozwa biso mpe toa na posa kozwa ça veut dire elobami déjà na mokuse biso toa na posa ya sécurité toa na posa ya social toa na posa ya banzela mpo bakongolais balingaka pardon excuse bakongolais balingaka kolia mingi kabila ntango Tshisekedi akotaki na bokonzi sika bobeloni kabila akendaki osala akei okanga azwi baindien na ye yeli biso awa oyo nazo regrete naoki mpasi lelo nazalaki na terre jaune e na plaza voilà plaza eza en face ya plaza terrain moko ya RVA eza en face ya plaza terrain wana bateka yango ata 1000 fois babuka yango lelo Oasis asombi terrain wana bien que ozala mandako ya kitoko esala décor ya kitoko mais eza na des avantages na biso parce que de plus en plus économie na biso ezokende libanda bolela dollar bolemba parce que biloko ya minene baprojet minene bapayende bakozwango est ce que bakongolais na mboka oyo baza te mpona kosomba espace wana batonga mpe bandako oyo nani cité du fleuve eza
Ils ont pas congolais bana mbongo ba. Mais pourquoi qu'on soit côté et puis ceux qui vont tali ba délai on va payer sa kabato na mokolila. Mukomso to kobosa na ba parti mususu nda ya mabele na biso. Ils ont ba parti mususu ba comment côté que la ba indien na ba chinois. Ba oteka ba sali contrat il y a 99 ans presque siècle mobimba. Avantage des ba congolais za nini. Kaka bote le telemibo. Avantage za kaka omonika andila ba sali bo ko za kitoko sili. Or na poto zaka ba période ozwi pour na temps boy o ya ko renouveler boy biso to ko kababa mabele na biso o sala makate libanda e ça la pasi donc ezo sala pasi na éviter et ça ba to ba sala biloko ba saka na RVA wana est-ce que ceux qui va vérifier to ba miko sala identification baza ba vrai congolais to ba kana pasi ya mbongo et là on a le ba congolais ba musika na développement pour na nini. On a ba congolais ba na banzala moko a salité ya mabe. Au moment où nanga osangana na ba rwandais bazwa ka ba tonne. Ce qui tobito ke na détail. Ya cuivre kilo na ngomoko eza na 70 quelques $1000. Kilo moko ya cuivre, kilo moko. Maintenant tu as ba tonne, ça la calcul. Par jour et bimaka. Tu as ça la tonne moko. Mi balé baton oy maka par jour et au kende libanda ceux qui va congolais va concentrer place wana ba obimesa nini et le ba comité na niveau donc ta misère niveau kabila comme ça qui va congolais atika bango na misère ti ba bandote kana bana na bango RVA buka banda kwa ba congolais ata 1000 fois pour ya kotekela ba indien atekeli ba indien na contrat soit disant ceux qui sali ceux qui banvula oyo bango ba yokana bango et nde komi ya bango na âge tato ateki eloko wana asali contrat soit disant na âge asali contrat wana ti contrat ne kosila ya kozala kaka na bomo epo ali eloko ne koma yaye lokoso moko mabe ya salité neti ya elakeli mabe donc niveau motema mabe komi lokwa balakela ba congolais mabe pona kosunga ndeko pesa ndeko na avantage oza poso pesa libanda parce que à chaque fois bandien na ba chinois ba osala ba projet awa ba ozo mbongo baza même pas na ba compte bancaire na ba na kati ya Congo ba bomba mbongo na Congo te bandien na ba chinois na mona ki maman je dis tout le temps quand on qui kabanda qui quoi insister ko sala imposition na kati ya bandeko nyonso oyo ba sala ka ba misala bango awa ezala uzanani esengeli na yo osala pe compte na yo awa ba meki osala ngo sala ka 2 jours apamba le quoi rigueur na Congo fanda kate ko suivi kufa suivi zakate même bato basala kato ba kenge bato basala ka contrôle ya mituka a osenga chauffeur pia 1000 francs chauffeur apese 500 bien 1000 francs toto na eme bo epona oboma o na bonga na bongisa Congo oyo donc ba congolais ba musika na développement yango to senga position à l'état yemoko parce que RVA eza l'état na bandi l'état ezaka composé na bato mais bato bazala ya bonne foi et surtout faut que ça la paix attention est-ce que bato na ba congolais ko eza na ba DG mususu balongoli bango abameme bango na Rwanda pour la comprimer bango ko lakisa biso ke basali musala kitoko na Congo bazongi kuna bazwi mbano na bango o babanda ko luka maman dit natanga message ya ndeko moko awa kasi ndeko moni eloko esalaka bino eza bon limbisanga ozala mayele mokie ndeko moko tokoma awa soki yimbi mbolo zala na réflexion ya molai lokwa bato parce que M23 soki aza na danger osignale bino te biso kaka nde topanzaka secret parce que toza ya kosangana na bango M23 azokende korenforcer baposition na ye na Sud Kivu M23 okende korenforcer baposition na ye na haut plateau ya Minembwe parce que précision eza ya kokota Kisangani po Kisangani ekomi lokwa na mwa blocage
pression pe le quoi bon va ça soki bazui temps ebele pour na kota place wana soki déjà bato ba komi ko insister pour na ko caler bango ba lukaka ko renforcer ndeko zonga imazongisa image na yo na saki avant ba attaquer Kisangani tuna soko za vrai congolais oyeba na yo kaka parce que ba congolais na biso o bazaki na ba front na ba minovo banda sala na ba kibumba ba bengaka bango po ba bima ba ya directement na aéroport parce que pression comme qui na saki il fallait qu'il basa direct basa la bazo direction tout droit pour ba kende ko aéroport stratégie na bango ya ngwana soki bino oza ko lala ngala ngati nga penda na lala katena ebi ke M23 so azwinzela oyo akende boite za kwa kende bowe donc bino nyonso bobi ke akimité danger lokuta ba ko sabino distraction danger kuna ezate ba fandi combien de mois ba fandi kuna combien de semaines on va fandi danger ekaka lelo danger siko ekomi na Kisangani parce que effectif ekomi mukie suite à bombardement auto salama ah ba meki o renforcer le soutien pour ba mercenaires mususu ya mboka mususu ba na kati ya Walikali centre nde sali moi poids pour empêcher na ba traître o ba za la kati ya M ya FRDC pour la faire avancer ba collabo na bango M23 siko ba comme na difficulté effectif o ba za na bango ba tchakeza mukie suite à ba bombardement et puis la site qu'il faut qu'on renforcer na nani au plateau ya Minembwe parce que ils ont attaqué na ba wazalendo ba oti ko attaquer en même pas des jours baza na effectif te ba ye pour na ko renforcer ba ninga na bango et puis son ravitaillement mususu ye boyo ka bazonga parce que coup de tika lo ezo tika lo kwa base na bango kuna danger ata moko ezate eza distraction ba linga ko tsa na kata distraction il faut que landa eloko bango soki ba boyo eloko tant ba senga cesser les faits la sima cesser les faits to ka biloko ni sala maka en tout cas faut que za mayele il faut qu'on a la maille parce que ceux qui aiment maintenant dans la danger ils savent noter on le bat jamais donc on dit kabilo la carte de distraction que va libérer place yo elle veut pas libérer place à la poya qui ne voit parce que pour la bango ba pour ça kutu ne ba benga ba congolais ba chaque communauté ya ba touti nde ils pression na bango donc bango ba longue na bango kaka affronte mais até il y a un danger quel danger dis mensonge. Et ça, ma stratégie, na bango bango luka pour faire avancer ma troupe na moti na Kisangani parce que nanga za déterminé. Chance à souka batikeli nanga. Et ça kota Kisangani. Sauf que quand tu connais bango ta musu ba lukelo ni ba pe sa raison tu éviter raison ni. Mais sauf que basi ba yisi nanga ba débrouiller. Et nanga déjà servi ba sanction na niveau ya Europe. Na kati ya Congo za condamné à mort. À la place okendete. Kabila sikoyo aza l'aise parce que atikaka pouvoir oya kanisa nesa ke ipozonga. Donc pour ça les zaki a kesumba lipa na kwa ebongo zonga. Or ezaki bongo te zaki akende nde libela. Nde siko kanda Kabila akende ko sala pression pour yemo pe asa négocier. A négocier bibo tika ngala bunda na ndenge na wala Kabila. Abatiki bunda na ndenge na ye akota katanga comme ça kata katanga ye pas ozana ba pourcentage on peut ça peut mindele. Selon ndenge pression na yezo kendele nanga pa kende osala pression na Kisangani. Et puis sur le quoi ba congolais to bakana ba pongi na ba M23 ba okosa bino okepo ndimi lokuta et puis on le baké il y a un danger. Quel danger papa? Bino okosa bino bisote. Antonio so ba bata bindima ndimate. Ah na bogi si ah muta distraction na ko ta ba sur la carte de distraction. Oza maeli. Pour jamais ennemi a yebisa OK na yo ka fièvre yo po ndimi fièvre na. Ils ont lequel a ta la position la bino neni boza. Parce qu'on a déjà faiblesse, bah il déjà qui est toujours très faible. Donc ça le côté les contrées biso to CP là. Donc le kato ye ba cause de to CP là. Et bazu ba bimisi le romo le kuta, ba nyoka ba bimeli bango, ba kimi no papa. Bitumba ki ya RDC ya Congo yo ata to moni ke ba misusu ba osala ba kisi, tamso ba kanta kisi na bango de simba. Na bato o ba yebite, to za na période ya béatocratie. Béatocratie c'est un pouvoir moi que ça imposition en colo. Colo n'a imposé un pouvoir na yi. Qui c'est le côté le bosso en colo. Qui si bolingo bozo ngisango siko po eza bato bolingo bozo banyoka na bochango lokola obstacle to bochango lokola kisi basindeli bango banyoka po bakima non. Bolongo la kutu kisi na bitumba oyo. Dans offensive avec makasi to loba ki ke armée céleste faut pour la banda loba. Bamsuba loba nanga ke mama age tika maman nzambe pembeni non. Donc qui armée céleste ya tango ye
o nyonso yaki pona obundisa biso babalukaki automatiquement ba sanction ko ina Rwanda. Donc ole ko ya awa ba yena Rwanda ba Rwandeko batiki bango na Goma batiki bango na Bukavu bakangi kaka mibale ka ba ville mibale wana après minduke baluke zonge place utaki ils ont déjà armé céleste au biso to bengaki et puis ba to foma ye ba pouvoir o eza pouvoir moko ya béatocratie tu sais que ya bundisa mingi po autaki nena ba décider te autaki na pouvoir moko nkolo imposer na kati ya population lobiye ba voter ye abimi. Donc ils ont que biso to ke na biso ba gauche à droite to ke soki ndenge nini to sala soki nini te bolongo na bloka ba fétiche na kati ya bitumba oyo lelo na tango na yebisaki na bino te to kende kosambela to sambela pe pona mboka parce que to wi ke seul problème ezaka ka nkolo na lobaki na tien nkolo na front ata biso bende to lobaka bo batakaka biso balinga te to loba ba mekaki ko briller ba système na biso soko lancer ka direct boy bakangi système omona bato obima yango ebaluka kuna eloba te za nini bitumba kaka donc lokwa ba oyana ba ona molimo ba omona te to cha o azali boso ya front a mokolo mokili a mokolo Congo ye moto apesa ba minéraux et apesa biso bozu opoto kufa te apesa po servir biso sauf que ba congolais ba yebi utilité na ngote ndozo mona baza na kati ya libungi ba oyeba te basala nini bandeko na loya na bino ne bandeli awa bitumba wo ezalaka lokwa maseki bitumba Congo ezalaka lokwa ezalaka lokwa maseki ndeke na osila eke na osila mais problème na biso eza mwanda oyo ngumisi bitumba oyo eza commandement ya FRDC nde eza penza mwa problème parce que bato baza na kati ya commandement wana esala mwa lanterre soki lanterre te complicité moko eza pe na kati wana tozolinga kosangisa bato nyonso te mais eza na bato oyo lokwa balubo ya nkashaba baza ba héros vivant oyo na oloba chaque fois botinda ba fololo ba fleur mpona ye ba commentaire ya malamu mpona lubo ya nkashama pour que aza moko oyo alongoli biso mwa soni parce que soki na ye pa akimaki atikaki ituri elingi ekoya ba gouverneur ya Bukavu na vice gouverneur ya Goma bakimi baza kisasa ba osambisa ba baza ba général ba généraux o ba osambisa ba ya la police na FRDC bana ba pété na Goma batambolaka na cortège na Bukavu baza na ba TX batambolaka nango likolo nango eza na ba jeep blindé o esombama mpona bitumba mpona kokota na bazamba bango kande batambolaka nango lelo bayokisi biso soni mpona kolakisa biso te ke armée na biso ekimaka pamba yango moko kuta ezwaka minduka epesi barebele or bango nde bakotinda commandement wana soki lelo lubu ya nkasha masaki eloko wana nayebi te soki tonga tozala ndenge nini mpo este mobimba déjà ituri elingaki koya kisangani elingaki ekota na insécurité ozomona donc yango wana tosengaka présence ya bawazalenu bawaza shu bawaza en tout cas tolingi bino mingi tokopesa bino bafololo mpenza courage mpo bino bolongola biso souci bopesa biso espoir ke bakongole bana makila bitumba parce que bawazalendo babotama baguerrier bawazalendo basala formation ba militaire te mais bana ba technique ya guerre imaginez affrontement na Uvira esali combien de jours pour M23 ekima Uvira libela ti lelo Uvira eza na contrôle ya maboko ya wazalendo et puis lelo mutu moko alangwe ne masanga alangwe chichampa alangwe lotoko alangwe whisky o basalaka na limité awa donc eza na bisi bino mitu ya batu ça se compare comme on a commentaire le quoi ba mutu aboye mitu ya batu ya ba congolais plus tard tous en a problème sérieux ya ba jeune garçon parce que Kabila Zaka Zobata bien préparé a préparé non seulement l'IWA to balkanisation à Congo mais a préparé jeunesse ya Congo et quoi na mai et loko batika moins cher na Congo o ezo détruire ti lelo mémoire ya jeunesse congolaise bato bakala Kinshasa bandeko na biso bozanga na poto boyaka à chaque fois
Tant boya bosala remarque on a oyebisa bino. Chaque cabine bate kaka ba masanga moko ya ba plastique. Ba zododo ba miso benga ngo ba mesure. Ba mesure on bate basala ngo na limité. L'état pa yebi yango. Ba mesure wana. Jeune nyonso majorité sur 100%, 70 à 80%. Ne ba melara biloko wana chaque fois. Donc, ils ont détruire cerveau, il y a jeune au Congo à lobby. Pour la copie, ça y est, moi, le courage, mon colobi a inventé le remoko pour la moins problème. Donc, Kabila, il y a place, il faut pas créer les bons babasangons et puis il y a moins cher. Pour des bandara 200, 300, 500 matal licolo. Donc, on a moins cher. 2500 karoza kaola na bilamba, ola na se. Les gens ont 3 personnes, balali na balabala, balali na pongite, bakoi malaria, mais bakoi na kuiti. J'ai un jeune garçon. Imaginez. Si on va la usine, on a limité et détruire le cerveau et le jeune. Et l'objet de Rosanna a un problème sérieux. Rosanna a un problème sérieux. Parce que les lois, ils ont pour moi, qui ont une position pour être monté. Soit quand la carte est mais les jeunes sont censés, oh, ils ont été basala. Parce que bango bakoma ah, soit béni le quoi, moko nzambe mo sunga. Oh, a bien kitoko. Donc, kwiti na ye, et puis c'est l'espoir qu'un colloque qui t'a la quitte na yo bundela bango na est. Ils ont pensé espoir que biso to tikela kaka batu misusu bazo wa quitte na moko yo bonga na ngote. La bande bandeko esenga la biso to fongola misu. To fongola misu na ba position nyonso et puis numéro na ngata on appelle ça les rapports na ko sala ba lecte ça la bandeko to lo baka to ça na ba caméra na biso partout et ça famille yo ça na Londres aux États-Unis ou ça na Kisangani ou ça na Ituri Bukavu baronyo so bazala kawana batindaka situation où ils ont les cas réels pour là. Tout ça, il échange téléphonique, tu évites que la tambour ni bois salama. Si ça s'agit de vidéo à Tindaka, il y a autre personne qui a un numéro de téléphone. Et ça déjà sur aux annonces, on a 4 famille AKM Télévision. Et c'est au s'abonner à AKM Télévision. Numéro ya WhatsApp 82 544 56 plus 243. Code à Mboka, code à Congo. Plus 243 82 544 56. Et c'est ce wana nde to sangisaka ba idée ba pesa ka biso ba réalité parce que mikolo to comme on nga ba vidéo. On tombe ça repesa le romoro mena le kuta mais soka tindelo vidéo na explication na kati ou bien pesa information moko complet pour déjà ba traiter malamu et osunga biso peto panza. Nde yango sali esungi moni makambu ya o salami na kati ya franc les lois ba généraux belé baza démasqué pourquoi population a comme benga biso tala na place net par exemple na Uvira ba na problème moko kaka kotazo to éviter kotazo ana soki nani atiaki kotazo ana za moko afo ko isaki goma kotazo ina Bukavu akoisi Bukavu ayaki sikope na Uvira na nini wana mesiko kuna kutana na malchance parce que il y a fief ya ba wazalendo so kuna penda basi ba yebi malamu na ndinga salaki meeting na ina Kamanyola parce que danger na minute ezande Kamanyola parce que affrontement ya makasi sala na Kamanyola batu ba oyeba te kudani ya kolongo ya ba N23 na poste bango bazali koya ko kutana nde ko ya ko renforcer baninga na bango na Kamanyola et si quand on affronte mais ça makasi parce que ba wazalendo ba tenir bon ba déloger bango effectif na bango suite effectif na ba munitions des sali problème ba o bazali ki on après ne ba ya ki ko rejoindre bango et puis tant ozolo ba ke bazaki na kati ya danger M23 za la danger peut ça une information que azobela bandeko tout ça pe batu ko tout ça la batu M23 tant alinga ko ravitailler ba kana bino ko na ko ravitailler alors ba ka bino cesser les faits au paiement bino bo pemi ya zo kota minduki bino bo pemi ya zo pesa azo renforcer ba position na bango na kati ya front et ça ra distraction biso to sito mesala nango na bandi était armée na biso
yaki na moi mbilinga pona ba makambo nyonso esi eleka kala parce que eza na bato misusu baokufa na bango masumu ya Kabila oyo atika na armée et Kabila asala biso mboka moko asoni Congo toza nombre ba généraux na kati ya armée na biso eleki ya mokili mobimba donc lelo akoma kaka général Kingani tala ba généraux ebele na kati ya armée commandement ekeye ezongi ti na linu nyonso wana eza nini eza babiloko Kabila tikeli bato misusu oyo bakomema charge nango te yango tokosenga mpe na chef état major na biso abouge ya ningana alali mwa mingi aza mwa kilo chef état major toyebi ke difficulté ezali mais sala oyo basoda basalaka soda mpiko abangaka te asumbaka likemba aliaka yango mika te na poshi donc soda mpiko akabongo kobangela oko te soki bokoka bino loba te botindela biso tozali biso tobaki toa disponible mpona Congo lokwa tobaki tolemba te bango nde fo balemba biso barwandais balembi biso bakomi sikoyo kokosa so balingi basala position moko songolo pakala bakokosa toyebi ke barwandais nde balembi biso sikoyo kolembo bango balembi biso il faut koconsidere lisusu ke Uganda eza moko ya bamboka oyo kala mingi te tokosala pe offensive na bango parce que bango bazolinga to déclarer guerre moko na bango oyo eloko ya bango te na osepela na Baburundais balobi soki bango bamoni baugandais bameki to attaquer Ituri bango pe bako attaquer epai ya nani ya ata province moko la bango soit frontière na bango ya baugandais na bande te ezalaki to parce que Baburundais basoda na bango bana Ituri donc on dirait et donc dans le quoi bras de fer entre Uganda na Burundi donc Uganda soko attaquer Baburundais bazongisa directement ata na ville moko ya Uganda na banzete to ratende guerre mondiale pour linga ezala bongo déjà bon na son epesa biso to fani mo kimia na Burundi na ba Uganda sikoyo bako bendana bako ndongwana na bandi bandeko mo muke to koma na suka toute la source information suka comme ça. Information sur ça. Kabila commencé à contre Tshisekedi. Il y a la Tshisekedi dans Uganda. Ngala Museveni a menacé biso. Mais Kabila Osenga raconte. Président c'est démentir yango. Balobi bandimi raconte mon côté na Kabila na Uganda. Na bandi boyo ke kotambula ya lokuta. Ko biso biloko ya lokuta nde tolingaka makasi. Soki M23 kosi biso we mangu biso wana tondimi. Et ça passe hein. Ozo rwande pe kuna zo pomper kaka siko pomper biloko lokuta. Bon, l'affrontement peut continuer kakati. Kasindi, eza kita yombe ndesika wapi baronongwala na M23 abanze tinde sikawa to kabona bino na bandikunyo so bazwaki bakomala soki na no bo s'abonner te na AKM télévision na osenga bino bo s'abonner bo partager pa bo commenter et puis bo liker. Et surtout, mikolo yo, waza na suka nango, lubo ya nkashama, il faut que soutenir ye. Lubo ya nkashama. Ya mji wa Goma. Na nani Mwandagasia? Mwalimu? Eh. Unasema uko wapi kwanza? Uko wapi wewe huko uliko?
Mimi siko mipakani, wewe ndo uko mipakani huko? Niko mpakani kabisa hapa mwalimu. Niko mpakani kabisa. Sasa hivi nimeshuka chini kidogo. Nilienda kule nilienda katika ule mji wa Baraka. Ule mji wa Baraka nilienda kule. Ile siku ambao wakina mama walikuwa wamevua nguo wakifanya matambiko ya kumtambikia William Amuri ya Kutumba, ambaye sisi wazalendo, sisi ambao tunajitambua, sisi ambao tuna fikra chanya, sisi ambao tuna nishati safi, sisi ambao tuna fikra jenzi, jadili na jadili, tulihudhuria hayo matambiko ya wakina mama walikuwa wamevua nguo na vitu vikazikwa pale chini ya ardhi pale katika mji wa Baraka. Vitu vikazikwa pale na wakina mama wakacheza uchi pale, lakini sio kwa ubaya, ni kwa lengo la kufanya. Na huu ndio Afrika. Na huu ndio Afrika zaidi, sababu tunapoacha mambo yetu ya asili mwisho wa siku tunavamiwa na vibwengu. Sasa hivi Mwakilembe, yani siku na kuna artificial, yani sasa hivi watu hawatumii akili zao, wanatumia akili za artificial intelligence. Kuna wengine wanaitoa mpaka vipindi kwenye ubongo wao. Hiyo maana ni kwamba sisi yani Mwakilembe na vitu rudi nyuma. Kwa mimi nampongeza William Amuri ya Kutumba kwa maana bado hajaacha yale mambo ya nyumbani kwao. Yale mambo ya Wabembe, yale mambo ya Fizi, yale mambo ya Wavira, yale mambo ya wazee wake ambao wamemtuma. Kwa hiyo sisi ambao tunaajiri timamu mwalimu tunamtambua kama William Amuri ya Kutumba kama ndo mzee wa Kongo Mashariki, au kama huyu ndo rais wa Kongo Mashariki. Kwa hiyo Kongo na marais wawili Mwakilembe. Yuko rais ambaye yuko pale juu, ambaye yeye ni ceremonial leader, yani ni ceremonial leader tu, sababu sisi yuko pale kama hayupo, lakini alikuwepo pale yupo. Umeona? Lakini tunazungumzia mtu ambaye anafanya kazi kwa makini zaidi, ambaye anapigania ile ardhi ya Kongo, ni William Amuri ya Kutumba. Sasa nilikuwa pale Baraka, baada ya mambo kumalizika pale, wakazika vitu alizini pale, ya kumtakia ya Kutumba maisha marefu, ya kumtakia ya Kutumba nguvu kuu, ya kumtakia ya Kutumba asonge mbele, ya kumtakia ya Kutumba asiogope. Lakini mwalimu na Mungu, kabla ya Kutumba hajaanza kuipigania Kongo miaka ya 96 97, ninavyozungumza ya Kutumba pia aliwahi kufanya matambiko na wazee wa maeneo yale. Wazee waliwahi kufanya matambiko na wakazika vitu mlimani, ili Kongo ibaki kuwa ya Wakongomani. Kongo ya Kongo mani, sio Kongo ya wauni. Wauni wanaingia tu, kwa mtu ambaye anaingia katika nchi yako na huwa watu afu ndio huyo aje kuwaongoza baadaye, huo ni ukitaa mwalimu. Kwa hiyo mwalimu, kwa neno la Mungu niseme hivyo, nimehama kidogo, nimetoka mji wa Baraka. Nimesogea kidogo na nataka kuitafuta. Nipo katika milima ya Kamina. Kuna milima inaitwa milima ya Kamina huku Kongo. Nipo huku napiga story mbili tatu na ndugu zangu wazalendo. Milima ya Kamina ndiko ambako wazalendo sasa hivi wapo. Lakini nisiseme kama wapo, maana hao wanaweza kaisi wapo kumbe hawapo. Sasa sawa, sasa tunaambiwa wazalendo wako ndani ya Goma tayari. Maana Goma ndo hapo mji mkubwa ambao unashikiliwa sasa na hawa M23. Mnaita hivyo. Na sasa wazalendo hawa wako ndani ya Goma, lakini kwa taarifa ambazo umeniambia nisimuambie mtu, na mimi ninakuuliza wewe mwenyewe kwa sababu sijamuambia mtu yeyote. Kwa taarifa ni kuwa yani wako hapo, lakini kwa nini hawachukui action hapo ndani ya Goma? Labda ungetuambia sasa ili tuweze kuelewa ni kwa nini hawachukui action yoyote wakati wako hapo, na M23 wameendelea kujitanua hapo. Na kuna taarifa za ndugu yetu mmoja yuko huko, nafikiri sijui ndio nitakuunganisha naye kama wewe umeniambia uko Baraka, lakini yeye yuko pale Goma pale. Alikuwa ananiambia kuwa sasa pale hawa M23 walisema tutatatu waletee maisha bora zaidi. Ila kwa sasa hamna askari polisi, hamna nini. Kwa mali yako inabidi uichunge wewe mwenyewe. Na vijana wakijitolea kwenda kulinda mali, baadaye wanakamatwa, wanaambiwa hawa ni majambazi, wengine wanauawa. Ndio kama ulivyonipa taarifa, kuna yule mtoto mdogo alikuwa anaimba kuhusiana na uzalendo wa Kongo, amani ya Kongo, ameuawa vibaya na kukatwa sehemu za siri. Sasa ni kwa nini wazalendo kama wapo Goma hawachukui hatua yoyote? Mwalimu, wazalendo sio tu Goma. Ndio. Wapo kila mahali ndani ya Kongo. Na wako wazalendo ambao wanaungwa mkono na Jean Pierre Bemba. Unajua wako watu ambao wameishikilia Kongo ikasimama kama ilivyosimama leo. Sawa. Kongo ingisha paranganyika muda mrefu sana. Ila wako watu
ambao mwanzoni tunaona kama ni magaidi, kumbe wanapigania Kongo yao. Yuko wako wazalendo wanatokea upande wa Ikweta kule, upande wa Ikweta huko Kongo magharibi tunazungumzia, ambao hawa wao wanasimamiwa na Jean Pierre Bemba. Lakini niseme tu kwamba wako wazalendo pia wako ndani ya ikulu ya Kongo. Ndio maana Kongo ipo hivyo ilivyo. Unaona Kongo ipo hivyo ilivyo, japo rais anasuasua, rais aeleweke, lakini anajitahidi sababu pale ndani ya ikulu Kinshasa wako wazalendo pale ndani ya ikulu. Ndio maana unaona Kongo ipo hivyo ilivyo, mwalimu na Mungu. Lakini wazalendo hawa pia wako maeneo mengi sana Kongo. Wamekaa tu kimya, nilikwambia. Sasa hivi Kongo Mashariki wako wazalendo wamefika 15 sasa hivi. Walikuwa 57, leo wamefika 50. Na wengi wao wengine wametoka wapi? Wametoka huko walikokuwa katika majimbo mengine Kongo Magharibi. Na Makelele ile siku ambayo alikufa mtetezi, mzalendo ambaye ni mtetezi yule ambaye alikufa kwa bahati mbaya, katika kupiga risasi. Makelele kuna kiapo ambacho walikula wazalendo, nikukumbushe kidogo kabla sienda mbele kidogo. Kiapo hiki kinasema kwamba mtu yoyote, na kiapo hiki walikula wazalendo miaka ya nyuma. Miaka ya nyuma, sababu wazalendo sio wajao, ni wa muda mrefu ndio wanaipigania Kongo miaka ya nyuma. Sasa ufahamu ya kwamba kuna kiapo walikula wazalendo. Kama kiapo hiki kinasema hivi, mtu yoyote atakayeenda kinyume na matakwa na misingi na taratibu za wazalendo atakufa. Atakufa kifo vibaya, na atakufa mapema mno. Mtu yoyote, yani kama mtu wewe ni mzalendo ukienda kinyume na wazalendo wenzako unakufa. Lazima ufe tu. Une école de prestige mais qui ne garde plus que des vestiges, des murs vétustes, ces salles de classe quasi vides, sans transition. La ténée de Ngingiri est passée de l'âge d'or à son déclin. Une école de référence dont l'état actuel contraste avec son environnement. Face à la baisse continue de la qualité, l'école a connu une chute brutale de ses effectifs, passant de 10 000 à moins de 2 000 élèves à ce jour. De décennies durant, nous, élèves de ces complexes, avons payé le prix du délabrement, de l'investissement de nos infrastructures scolaires, et particulièrement du manque criant de bancs. Nous attendions le Messie. Enfin, le Messie tant entendu s'appelle service national, pour avoir inondé nos salles de classe avec 600 bas pupitres. Le Messie, chaleureusement ovationné à son arrivée par ses élèves désespérés. Sur ordre du commandant suprême, le service national, qui n'a été saisi que la semaine dernière par la direction de l'école, a sorti dans ses ateliers de l'Ancélé 600 bancs pupitres pour sauver ses complexes en détresse. On vous appelle ici le Messie. Est-ce que ça crée en vous un sentiment particulier, mon général? Ils m'appellent Messie, c'est parce qu'ils étaient désespérés peut-être. Les enfants étaient désespérés. Après plusieurs années, plusieurs décennies sans recevoir de bancs qu'aujourd'hui. Pour la petite histoire, cette école, le préfet et les responsables de cette école sont venus nous contacter eux-mêmes le jeudi de la semaine passée. Et nous leur avons promis que la semaine prochaine, nous allons. Donc de manière prompte, nous avons réagi. Je crois que c'est ce sentiment-là qui les pousse à dire que nous sommes imbéciles. Nous ne sommes qu'un simple envoyé, un simple fonctionnaire de l'État au service de la nation, et voilà. Je ne suis pas un messie. Simple fonctionnaire qui traduit en acte la vision du président de la République et porte avec abnégation la campagne présidentielle pas d'école publique sans banc à travers le pays. À ces jours, plusieurs écoles et universités de Kinshasa, Mbuji-Mayi et du Katanga ont déjà bénéficié de cette dotation présidentielle. L'heure a sonné pour l'action afin de mettre nos enfants, tout ce que nous avons de meilleurs, dans de bonnes conditions d'études. Voilà la vision pour laquelle, sur instruction du chef de l'État et commandant suprême, le service national a entrepris de doter les écoles du pays en bancs pupitres. À ce jour, plusieurs écoles et universités de Kinshasa, du Grand Katanga et du Grand Kasaï ont été servies en bancs pupitres. Aujourd'hui, c'est le tour de l'Institut scientifique et technique de Ngiringiri de recevoir 600 bancs pupitres. C'est un premier geste, certes, mais qui n'est pas le dernier. Dans les jours à venir, le service national, toujours sur instruction du chef de l'État et commandant suprême, sera parmi vous pour une autre dotation, peut-être en manuel scolaire ou en d'autres documents pédagogiques.
À ce sujet d'ailleurs, le SN s'apprête à installer ses imprimeries modernes pour la production des manuels et d'autres fournitures scolaires. Ya mji wa Goma. Na nani Mwandagasia? Mwalimu? Unasema uko wapi kwanza? Uko wapi wewe huko uliko? Mimi siko mipakani, wewe ndo uko mipakani huko. Niko mpakani kabisa hapa mwalimu. Niko mpakani kabisa. Sasa hivi nimeshuka chini kidogo. Nilienda kule nilienda katika ule mji wa Baraka, nilienda kule. Ile siku ambao wakina mama walikuwa wamevua nguo wakifanya matambiko ya kumtambikia William Amuri ya Kutumba, ambaye sisi wazalendo, sisi ambao tunajitambua, sisi ambao tuna fikra chanya, sisi ambao tuna nishati safi, sisi ambao tuna fikra jenzi ya dini na jadili, tulihudhuria hayo matambiko ya wakina mama walikuwa wamevua nguo na vitu vikazikwa pale chini ya ardhi pale katika mji wa Baraka. Vitu vikazikwa pale na wakina mama wakacheza uchi pale, lakini sio kwa ubaya, ni kwa lengo la kufanya. Na huu ndo Afrika. Na huu ndo Afrika zaidi, sababu tunapoacha mambo yetu ya asili, mwisho wa siku tunavamiwa na vibwengu. Sasa hivi Mwakelembe, yani usiku na kuna artificial, yani sasa hivi watu hawatumii akili zao, wanatumia akili za artificial intelligence. Kuna wengine wanaitoa mpaka vipini kwenye ubongo wao, ili maana ni kwamba sisi yani Mwakelembe na vitu rudi nyuma. Kwa mimi nampongeza William Amuri ya Kutumba, kwa maana bado hajaacha yale mambo ya nyumbani kwao, yale mambo ya Wabembe, yale mambo ya Fizi, yale mambo ya Wavira, yale mambo ya wazee wake ambao wamemtuma. Kwa hiyo sisi ambao tuna akili timamu mwalimu, tunamtambua kama William Amuri ya Kutumba kama ndo mzee wa Kongo Mashariki, au kama huyu ndo rais wa Kongo Mashariki. Kwa hiyo Kongo na marais wawili Mwakelembe. Yuko rais ambaye yuko pale juu, ambaye yeye ni ceremonial leader, yani ni ceremonial leader tu, sababu sisi yuko pale kama hayupo, lakini alikuwepo pale yupo. Umeona? Lakini tunazungumzia mtu ambaye anafanya kazi kwa makini zaidi, ambaye anapigania ile ardhi ya Kongo, ni William Amuri ya Kutumba. Sasa nilikuwa pale Baraka, baada ya mambo kumalizika pale, wakazika vitu alizini pale, ya kumtakia ya Kutumba maisha marefu, ya kumtakia ya Kutumba nguvu kuu, ya kumtakia ya Kutumba asonge mbele, ya kumtakia ya Kutumba asiogope. Lakini mwalimu na Mungu, kabla ya Kutumba hajaanza kuipigania Kongo miaka 96 97, kwa ninavyozungumza ya Kutumba pia aliwahi kufanya matambiko na wazee wa maeneo yale. Wazee waliwahi kufanya matambiko na wakazika vitu mlimani, ili Kongo ibaki kuwa ya Wakongomani. Kongo ya Kongo mani, sio Kongo ya wauni. Wauni wanaingia tu, za mtu ambaye anaingia katika nchi yako anaua watu, asi ndio huyo yaje kuwaongoza baadaye. Huo ni ukitaa mwalimu. Kwa hiyo mwalimu, wana la Mungu, niseme hivyo, nimehama kidogo, nimetoka mji wa Baraka. Nimesogea kidogo na nataka kuitafuta. Nipo katika milima ya Kamina. Kuna milima inaitwa milima ya Kamina huku Kongo. Ndipo huku napiga story mbili tatu na ndugu zangu wazalendo. Milima ya Kamina ndiko ambako wazalendo sasa hivi wapo. Lakini nisiseme kama wapo, maana hao wanaweza kaisi wapo, kumbe hawapo. Sasa sawa, sasa tunaambiwa wazalendo wako ndani ya Goma tayari. Maana Goma ndo hapo mji mkubwa ambao unashikiliwa sasa na hawa M23. Mnaita hivyo. Na sasa wazalendo hawa wako ndani ya Goma, lakini kwa taarifa ambazo umeniambia nisimwambie mtu, na mimi ninakuuliza wewe mwenyewe kwa sababu sijamwambia mtu yeyote. Kwa taarifa ni kuwa yani wako hapo, lakini kwa nini hawachukui action hapo ndani ya Goma? Labda ungetuambia sasa ili tuweze kuelewa ni kwa nini hawachukui action yoyote wakati wako hapo, na M23 wameendelea kujitanua hapo. Na kuna taarifa za ndugu yetu mmoja yuko huko, nafikiri sijui ndio nitakuunganisha naye kama wewe umeniambia uko Baraka, lakini yeye yuko pale Goma pale. Alikuwa ananiambia kuwa sasa pale hawa M23 walisema tutatatu waletee maisha bora zaidi. Ila kwa sasa hamna askari polisi, hamna nini. Kwa mali yako inabidi uichunge wewe mwenyewe. Na vijana wakijitolea kwenda kulinda mali, baadaye wanakamatwa, wanaambiwa hawa ni majambazi, wengine wanauawa. Ndio kama ulivyonipa taarifa, kuna yule mtoto mdogo alikuwa anaimba kuhusiana na uzalendo wa Kongo, amani ya Kongo, ameuawa vibaya na kukatwa sehemu za siri. Sasa
ni kwa nini wazalendo kama wapo Goma hawachukui hatua yoyote? Mwalimu, wazalendo sio tu Goma. Ndio. Wapo kila mahali ndani ya Kongo. Na wako wazalendo ambao wanaungwa mkono na Jean Pierre Bemba. Unajua wako watu ambao wameishikilia Kongo ikasimama kama ilivyosimama leo. Sawa. Kongo ingisha paranganyika muda mrefu sana. Ila wako watu ambao mwanzoni tunaona kama ni magaidi, kumbe wanapigania Kongo yao. Yuko wako wazalendo watakiwa upande wa Ikweta kule, upande wa Ikweta huko. Kongo magharibi tunazungumzia. Ambao hawa wao wanasimamiwa na Jean Pierre Bemba. Sawa. Lakini niseme tu kwamba wako wazalendo pia wako ndani ya ikulu ya Kongo. Ndio maana Kongo ipo hivyo ilivyo. Unaona Kongo ipo hivyo ilivyo, japo rais anasuasua, rais aeleweke, lakini anajitahidi sababu pale ndani ya ikulu Kinshasa. Wako wazalendo pale ndani ya ikulu. Ndio maana unaona Kongo ipo hivyo ilivyo, mwalimu na Mungu. Lakini wazalendo hawa pia wako maeneo mengi sana Kongo. Wamekaa tu kimya. Nilikwambia sasa hivi Kongo Mashariki wako wazalendo wamefika 15 sasa hivi. Walikuwa 57, leo wamefika 50. Na wengi wao wengine wametoka wapi? Wametoka huko walikokuwa katika majimbo mengine Kongo Magharibi. Na Mwakelendo ile siku ambayo alikufa mtetezi, mzalendo ambaye ni mtetezi yule ambaye alikufa kwa bahati mbaya katika kupiga risasi. Mwakelendo kuna kiapo ambacho walikula wazalendo, nikukumbusha kidogo kabla sienda mbele kidogo. Kiapo hiki kinasema kwamba mtu yoyote, na kiapo hiki walikula wazalendo miaka ya nyuma. Miaka ya nyuma, kuna wazalendo sio wajao, ni wa muda mrefu ndio wanaopigania Kongo miaka ya nyuma. Sasa ufahamu ya kwamba kuna kiapo walikula wazalendo. Kiapo hiki kinasema hivi: mtu yoyote atakayeenda kinyume na matakwa na misingi na taratibu za wazalendo atakufa. Atakufa kifo vibaya, na atakufa mapema mno. Mtu yoyote, yani kama mtu wewe ni mzalendo ukienda kinyume na wazalendo wenzako unakufa. Lazima ufe tu. Ndio kiapo ambacho walikuwa wamekula wazalendo. Une école de prestige, mais qui ne garde plus que des vestiges. Des murs vétustes, ces salles de classe quasi vides, sans transition. La ténée de Ngingiri est passée de l'âge d'or à son déclin. Une école de référence dont l'état actuel contraste avec son environnement. Face à la baisse continue de la qualité, l'école a connu une chute brutale de ses effectifs, passant de 10 000 à moins de 2 000 élèves à ce jour. Des décennies durant, nous, élèves de ces complexes, avons payé le prix du délabrement, de l'investissement de nos infrastructures scolaires, et particulièrement du manque criant de bancs. Nous attendions le Messie. Enfin, le Messie tant entendu s'appelle service national pour avoir inondé nos salles de classe avec 600 bas pupitres. Le Messie, chaleureusement ovationné à son arrivée par ses élèves désespérés. Sur ordre du commandant suprême, le service national, qui n'a été saisi que la semaine dernière par la direction de l'école, a sorti dans ses ateliers de l'Ancélé 600 bancs pupitres pour sauver ces complexes en détresse. On vous appelle ici le Messie. Est-ce que ça crée en vous un sentiment particulier, mon général? Ils m'appellent Messie, c'est parce qu'ils étaient désespérés peut-être. Les enfants étaient désespérés. Après plusieurs années, plusieurs décennies sans recevoir de bancs qu'aujourd'hui. Pour la petite histoire, cette école, le préfet et les responsables de cette école sont venus nous contacter eux-mêmes le jeudi de la semaine passée. Et nous leur avons promis que la semaine prochaine, nous allons. Donc de manière prompte, nous avons réagi. Je crois que c'est ce sentiment-là qui les pousse à dire que nous sommes imbéciles. Nous ne sommes qu'un simple envoyé, un simple fonctionnaire de l'État au service de la nation, et voilà. Je ne suis pas un messie. Simple fonctionnaire qui traduit en acte la vision du président de la République et porte avec abnégation la campagne présidentielle « Pas d'école publique sans banc » à travers le pays. À ces jours, plusieurs écoles et universités de Kinshasa, Mbuji-Mayi et du Katanga ont déjà bénéficié de cette dotation présidentielle. L'heure a sonné pour l'action afin de mettre nos enfants, tout ce que nous avons de meilleurs, dans de bonnes conditions d'études. Voilà la vision pour laquelle, sur instruction du chef de l'État et commandant suprême, le service national a entrepris de doter les écoles du pays en bancs pupitres. À ce jour, plusieurs écoles et universités de Kinshasa, du Grand Katanga et du Grand Kasaï ont été servies en bancs pupitres.
Aujourd'hui, c'est le tour de l'Institut scientifique et technique de Ngiringiri de recevoir 600 bapipites. C'est un premier geste, certes, mais qui n'est pas le dernier. Dans les jours à venir, le service national, toujours sur instruction du chef de l'État et commandant suprême, sera parmi vous pour une autre dotation, peut-être en manuel scolaire ou en d'autres documents pédagogiques. À ces sujets d'ailleurs, le ESN s'apprête à installer ses imprimeries modernes pour la production des manuels et d'autres fournitures scolaires.